We are so happy today because God has given us the opportunity once again to be online with you. Tozana esengo lelo parce que Nzambe apesi biso opportunité tozala lisusu elongo na bino. We are sure that today God, by His own arrangement, will make the communication clear so that nobody will miss the message God has for us. Toyebi eke Nzambe ye moko na ngolu na ye lelo akosalisa biso pour que communication na biso ezala très clair pe bato bazanga te koyoka oyo nini tolingi to communiquer. We want to apologize for the time that have passed. Some of the people have really complained for the communication, but we have worked with the technician, believing that today it will be well organized. Na yango tolingi vraiment tosenga bolimbisi mingi parce que zana bato oyo ba se plaindre pona communication na biso ya la fois passée ezalaki vraiment clair te, mais lelo tobongisi bien na ba technicien na biso pe toyebi ke Nzambe akosalisa biso. After the death and the resurrection of Jesus Christ, what? Après la mort et la résurrection de Jésus-Christ, c'est quoi? After the death and the resurrection of Jesus Christ, what then? Après la mort et la résurrection de Jésus-Christ, quoi alors? We shall then talk about it today. Lelo nde tokolobela yango. Let us pray together. Tobondela. Father, in the name of the Lord Jesus, Papa na kombo na Yesu Kristo. I want to thank you and appreciate you Nazotonda pe kokumisa. for giving us this opportunity, oh God, Kopesi biso tango oyo. to minister the gospel, Tote ya liloba. life-giving gospel. Liloba oyo ezali kopesa vie. We are praying that God, Tozosambela ete Nzambe. at such a time, the time of this pandemic, COVID-19, we will have Jesus Christ. Na moment oyo ya pandémie oyo ya COVID-19, toyebi ete biso tozali na Jésus-Christ. And Jesus is the one who gives life. Jésus-Christ yende apesaka vie. And is the one who has the final decision for our lives. Pe yende kaza na décision ya suka pona ba. He is the author and the finisher of our faith. Yende azali ebandeli pe suka ya kondima na biso. That is why this time I'm standing here. Na yango na tango nazali kotelema. I pray for every brother, every sister, Nazosambela pona mobali moko mwasi moko. those who are in homes, in hospital, and wherever they are. Ba oyo bazwami na bandako na bango na bopito to na bisika nyonso bango ba. Something will happen after this message. Ete likambo moko malamu ekomela bango to esalama après message. And the power of the Holy Spirit will reach each and every person. Betika nguya ya molimo mosantu touche moko na bango. Because the Bible is sent to bring healing. Pamba te Bible ezali komemela biso guérison. And the Bible, when we send the word of God, it brings changes. Na kati na Bible tomoni ete tango tozali kotinda liloba na Nzambe ezali komema guérison. As I decrease, let the Holy Spirit increase. Tika ngai na kita po molimo mosantu ye atombwa. Let the word of God be magnified Tika ete liloba na Nzambe etombolama. above any other things in the world. Likolo na eloko nyonso na mokili. Father, I pray Papa na bondeli. that the word that I will speak will be controlled of you. Liloba oyo ngai na kobimisa ekozala contrôler epai na yo. That I personally, I will not bring my own words, but what you put in my spirit, and I will utter before your people. Ete ngai na loba maloba na ngai moko te, kasi na bimisa maloba oyo yo otie kati na molimo na ngai pona pesa yango epai ya peuple na yo. I pray, God, in the name of the Lord Jesus Christ, there will be no distraction at this moment. Na bondeli Nzambe na kombo na Yesu Kristu ete ekozala ta na distraction moko te na moment oyo. Wherever your people are seated, the word will go direct to the spirit and will bring a change, a healing, a miracle. Esika bato na yo bazwami bavandi pona koyoka liloba oyo ekokende na kati ya mitema na bango pe yango ekomemela bango guérison, ekomema miracle, ekomema solution. In Jesus' name I pray. Na kombo na Yesu Kristo na bondeli. May God be glorified, Tika ete Nzambe azala glorifié. be magnified more better than the
COVID-19. tika ye atombolama koleka COVID-19. The message is simple: after the death and the resurrection of Jesus, then what? Message na biso ezali simple. Après la mort et la résurrection de Jésus-Christ, quoi alors? Then what? Nini oelandi? Jesus, before he departed from his disciples, Jésus-Christ après kokabwanana ba disciple na he had many meetings with them. azwaki ba réunion ebele to asalaki ba réunion ebele. He had many encounters with them. Akutanaki na bango mbala mingi. He was telling them many things Ayebisaki bango makambo ebele. which the world could not tell them. Oyo mokile kokaki koyebisa bango te. Those teachers who came before Jesus did not tell them. Bayekoli to batangisi oyo bayaki liboso na Yesu bazalaki capable de akopesa bango ba message. And there's a certain word at the last minute he told them Pe ezana liloba moko oyo ayebisaki bango na tango ya suka. when they were taking supper, the last supper. Bazalaki kolia kokabola nzoto ya Yesu na mokolo ya suka. He told them this: Ayebisi bango boye. but after I have been raised from the dead, Après ngai kozala ressuscité d'entre les morts, I will go ahead of you to Galilee and meet you there. ngai nakokende liboso na bino na Galilée po ete nakutana na bino kuna. I will go ahead Nakokende liboso na bino. of you, Nakokende liboso na bino. not to heaven but to Galilee, Nalola te kasi na Galilée. and meet you there. Pe nakokutana na bino. So Jesus was very sure he will rise from the dead. Oyo ezolakisa biso ete Yesu Masiya azalaki vraiment na ayebaki ete ye akosekwa kati na bawei. Then in Acts chapter 1 verse 3, Na mokanda ya Actes des Apôtres chapitre 1 verset 3. the first one was Matthew 26:32, Liboso ezalaki na Matthieu 26:32. and the second one is in Acts 1 verse 3. Oya mibale ezali na Acte 1 verset 3. During the 40 days Kolandisa 40 jours after his crucifixion, après bakisama na ekulusu. he appeared to the apostles from time to time, and he proved to them in many ways that he was actually alive. Amonanaki na badisiple na ye mbala mingi pe alingaki kolakisa bango ete ye azali vraiment na bomoi. And he talked to them about the kingdom of God. Pe ye alobelaki bango oyo etali royaume ya Nzambe. He talked to them about the kingdom of God. Alobelaki bango ezali royaume ya Nzambe. The message I want to bring to you is that Jesus is alive. Message nalingi kopesa na bino lelo ezali koloba ete Yesu Kristo azali na bomoi. Now that he's alive, what next? Ndenge sikoyo toyebi ye azali na bomoi, nini oyo elandi? I want to give you a short background of what Jesus did when he was in the grave. Alors nalingi napesa mwa resume mukie oyo kopesa biso clarité tango Jésus Christ azalaki tango akundamaki avant ye azala ressuscité. Jesus in reality did not die, but he went for a mission, a short mission underground. Alors na tango Yesu akufaki na ekulusu, na réalité ezalaki eke Yesu akendaki nde na mokili ya bawei mpona mission ko accomplir mission moko. He had a mission among the living and among the dead. Mission na ye ezalaki parmi ba vivants pe ba oyo basilaki kokufa. Those who are dead in the Lord, I'm not saying in Christ, but in the Lord, they were suffering some moral pain when they were in the Abraham's bosom, and then they could see others are in a place of painful moment. And then Jesus, they were underground. Jesus had to go and remove them from that painful moral situation. Bawei to ba oyo bakufaki kati na nkolo bango batiamaki na esika oyo ebengami bazalaki lokola na makolo ya Abraham na esika oyo ezalaki penza
lokola confortable penzate. Alors bazalaki na souffrance moko morale. Alors Jésus-Christ esengelaki akende po abimisa bango na esika wana. These people had compassion, these people are love, and they were seeing on opposite of them. You know the discussion that was there before, the rich man and the poor man. It was they were just separated by a gouffre somewhere, a separation that was clear, but they could see each other. So they were morally tortured. They were morally tortured. Jesus had to go and remove them from that lower place to the higher place. Bato oyo to ba Kristo oyo bakufaka kati na nkolo bazalaki nesika oyo ke bakokaki komona bato oyo bazalaki kosouffrir ba bakendaki na esika ya pasi parce que zakaka na mwa eloko oyo kabolaki bango alors pasi wana souffrance wana nyonso bango bazalaki komona yango soki totangi na lisolo ya Lazare pe moto ya mbongo toko comprendre yango. Alors bato oyo to ba Kristo oyo lokola bazalaki komona oyo nyonso zalaki kolekana ezalaki lokola mwa torture moko kati na bango. Alors Jésus-Christ esengelaki akende po alongola bango na esika wana to na niveau wana ya se po atia bango na esika to na niveau ya likolo. So there was a procedure for that issue to take place from the ground side to the heavenly side. Alors ezalaki na procédure oyo esengelaki salama. Pierre chapitre 3 verset 18 à 21. I will read and Pastor Rachel will interpret, he will summarize. It says that in verse 18, Christ suffered for our sins once for all time. He never sinned, but he died for sinners to bring you safely home to God. He suffered physical death, but he was raised to life in the spirit. Verse 19. So he went and preached to the spirit. He went and preached to the spirit in prison. In prison. Verse 20. Those who disobeyed God long ago, when God waited patiently while Noah was building his boat. Only 8 people were saved from drowning in that terrible flood. Verse 21. And that water is a picture of a baptism of water, which now saves you, not by removing that from your body, but as a response to God from a clean conscience. From a clean conscience. It is effective because of the resurrection of Jesus Christ. Because of the resurrection of Jesus Christ. What do I want to say? The Lord came on earth to redeem mankind. Eloko na lingina loba na onyoso totangi ezalieke Yesu Kristo ayaki na mokili oyo pona koya komema redemption epai ya moto. But there are those people who are disobedient in the time of Noah because the Old Testament and the New Testament come together by the person of Jesus Christ. Now Jesus, I'm speaking again, Jesus had to help those who perished in the Old Testament, the time of Noah, as there are people today, no matter what is going on, the COVID-19, the pandemic coming, people do not want to change. So Jesus, when he went underground, those 3 days when we did not see him physically, he separated himself with his disciple. He went underground to minister. I'm repeating again, to minister to those who are disobedient and take those who are his to heaven. Ndenge totangi tomoni eke na tango ngo ya Noe bato bateyamaki to bayokaki maloba na Nzambe kasi bachangeaki na bango te bazalaki kaka désobéissant. Alors tozomona eke mokanda ya Nzambe na Ancien Testament pe na Nouveau Testament esangisami na Yesu Masia. Alors Jésus-Christ yango wana tango ye ayaki na mokolo ya kufa na ye
mikolo misato oyo ye azalaki na se ya mabele ezalaki po akende kokokisa mission oyo ya kokangola bato oyo. To help those who are disobedient to the gospel of Noah. Asalisa ba oyo bazalaki na désobéissance na message oyo Noé apesaka bango. So they had to get somebody who can help them. Esengelaki ete moto moko abima oyo akokaki kosalisa bango. So that is why Jesus had to die and resurrect. Yango wana nde tomoni Yesu esengelaki na ye akufa pe asekwa. Mercifully, we insist of the redemption of the living. People forget that he had some people who are still in prison inside. Mbala mingi tango tolobelaka rédemption ya Jésus-Christ totalaka kaka na ba oyo bazali na bomoi. Ayaki kosala rédemption to ayaki kosikola bato na bomoi. Mais tobosanaka ke eza pe na ba oyo bakufaka oyo ye esengelaki pe asikola bango. That was just a bracket to give an idea of the mission. Then when he woke up from the dead, he started his mission. Something happened in his life. Oyo ezalaki kaka entre parenthèses pour kopesa biso mwa éclairage na message na biso. Alors tango Jésus-Christ alamukaki to asekwaki na kouta na bakufi nde abandaki mission na ye oyo sikoyo ya suka. He said, when I will wake up, I will go ahead of you in Galilee. Ayebisaka bango deja ngai na kokende liboso na bino na Galilee. And he was saying this to a woman called Mary of Magdalene. Tango ye asekwaki alobaki maloba oyo na mwana mwasi oyo kombo na ye Marie de Magdala. And then Mary of Magdala, she was full of demons when Jesus was still on earthly mission. Oyo ezali mwasi oyo azalaki possédé na ba démon tango Jésus-Christ abandaki nanu kosala ministère na ye de Jésus akangolaki. But this woman was keen on the talk of Jesus Christ, very keen. He said that this man said he will resurrect. So one morning after 3 days, they were going to see if what he was saying was true. And then the Bible says he met this lady, and he said women were many, but Mary retraced the idea that when he reached there, he tell him, why are you looking for the one who is alive among the dead? Mwana mwasi oyo Marie azalaki vraiment molandi to disciple makasi ya Jésus-Christ oyo abandaki kolanda maloba na ye malamu. Alors ayebaki ke Jésus-Christ alobaki ye akosekwa sima ya mikolo misato. Alors mukolo wana bakendaki bazalaki bana basi mingi bakei po batala nzoto ya Yesu. Alors kokoma kuna bakuti Yesu asekwi. Alors ye akutani na bango na libanda wana pe Yesu atuni mwana mwasi oyo Marie. Pona nini bozali koluka moto oyo azali na bomoi kati na bakufi. But there was also another mystery on the resurrection of Jesus Christ. People do not count about it. The Bible says the day when Jesus resurrected, some of the people who died long ago, they also resurrected and they saw them in Jerusalem. Alors na kati na résurrection ya Jésus-Christ, eza na mystère mususu oyo ezali caché kati na yango oyo tobosana kakotala ete Bible ezoyebisa biso na mokolo wana tango Yesu azalaki ressuscité, eza pe na bato oyo bakufaka oyo basekwaki elongo na ye na mokolo wana. Matthew 27 verse 51-53. Na Matthieu 27 51 53. The Bible says in 51, and at that moment the curtain in the sanctuary of the temple was torn into two, from top to bottom. The earth shook, rocks split apart. Verse 52, and the tombs opened. The bodies of many godly men, the body of many godly men and women who had died were raised from the dead. Hallelujah. Verse 53, they left the cemetery after Jesus' resurrection, went into the holy city of Jerusalem, and appeared to many people. I want to stress this.
When Jesus is resurrected, his mission was not only to minister the gospel to the prisoner, but also to raise men and women who were in the Lord. And those people were seen. Our focus was only on Jesus. I want to draw your attention. The focus of the church is on Jesus. But there were people who resurrected. I believe Moses was seen in the city. I believe Elijah was seen in the city. I believe those people in the time of Noah, many of them who were believing the truth, they were seen. They said many saints were seen because they could not keep them underground. They could not keep them underground. They had to do something for them to rise. Bible ezoyebisa biso eke na mokolo wana ntango Jésus Christ asekwaki temple ya rideau ya temple epasukaki na katikati pe batombo epasukaki to epanzanaki efongwamaki bibembe nyonso kati na yango ebimaki libanda balobi ba oyo nyonso bakufaki kati na Yesu to bakufaka kati na nkolo mokolo wana babimaki basekwaki pe bamonanaki na cité ya Jérusalem. Lona ndimi peut-être que Moïse pe mokolo wana monanaki Elia monanaki bato oyo bakufaka na tango ya Noé pe peut-être ba monanaka na mokolo wana parce que Bible ezoyebisa biso eke tango Yesu asekwaki bango pe basekwaki pe ba monanaki na cité ya Jérusalem. So I'm just trying to tell you who is born again Christian, wherever you are with Jesus, there's an assurance that one day we shall live again. Even if you are in the tomb, even if people have forgotten you, but he will come to pick you and resurrect with him. Even if corona has taken your brother, your sister, but if you know he was in Christ, we shall meet again. If COVID-19 is doing whatever it's doing, as we are in Christ, we have the assurance of living again, because the Bible says here, those who were in the tomb underground came again alive, and they saw them in the city, holy city of Jerusalem. Na lingina loba boye ke message ezali ke Jésus Christ oyo azali ressuscité oyo asekwaki na mokolo wana yende azali mokonzi na biso pe biso ba Kristo oyo tozali kati na Yesu esengeli to yeba ete mokolo moko tokozala elongo na ye, mokolo moko tokosekwa elongo na ye. Ata lelo soki eza na bandeko oya yo peut-être ke bakufi na maladie oyo ya COVID-19 na lingina yebisa yo COVID-19 na lingina yebisa bino eke esengeli bo yeba soki bango bazalaki kati na Yesu mokolo moko bakosekwa pe tokozala elongo na Yesu tokokutana na bango. I want to remind you one thing true, that you Christian who is following me, you who is not Christian, you are an unbeliever, you're not born again. The one thing is true, that for us, he does not want the death of the wicked. He does not want people to die. He wants them to change and live. The reason why I'm talking to you. And again, even if people have rejected you, people do not want to take consideration of you. Today, be assured that Jesus is there. He will give you consideration. He will lift you up. He will take care of you. Bongo na ba oyo nyonso tu bozolanda ngai soki eza na ba oyo bayebi Yesu te to ba oyo bazali kotambola na lolenge ye alingi te na lingi na yebisa bino lelo oyo ete Bible ezoyebisa biso Yesu Masia ye ayaki po na moto nyonso pe elobi ete azali ye alingi liwa ya bato masumu te kasi alingi bato masumu mabongwana pe bazonga epai na ye yango na lingi na loba lelo ete tozali lisusu na ngolu wana to na grâce wana ya koya epai na Yesu parce que Yesu ayaki pona biso nyonso. You know, Mary Magdalene was almost rejected. He was almost unconsidered. But when Jesus came, he took care of her. I want to say one thing. Women at that time
were the lowest of the low people in the society. Women were the lowest of the low people. But Jesus appeared first to them. He appeared first to women, and women carried the message to those who are called disciples. At this moment, after the resurrection of Jesus Christ, you who is low, you who is rejected, you who thinks that nobody can take care of you, your time has come for you to look for Jesus Christ, for you to give your life to Jesus Christ. The lack of consideration, it will go away. God will lift you up. He will take you. If women were just the lowest of the low in the society, they were taken care. Mary was taken care. The one and the other women who went to tell the disciple, the two disciples who are following, I think it's Jesus, Cleopas, and others who are coming, the two, they told them that the king is alive, is not in the tomb. So you are there. Your salvation has come. God will help you. Today is your day of salvation. Wherever you are, rise your faith and something will happen. Marie Madeleine yende mutu amona kito azwaki message pa ya Yesu Masiya moto ya liboso tango asekwaki. Na soki totali na coutume na bango ya mikolo wana basi bazalaki vraiment na considération te. Bazalaki lokola bato ya se, bato ya pamba. Mais tomoni ke na tango wana mwasi nde mutu azwaki message liboso epai na Yesu Kristo. Mwasi oyo azalaki considéré. Basi bakomaki considéré. Déconsidéré. Mutu amemaki message wana epai ya ba disciple ya Yesu Masiya. Alors na biso ba oyo peut-être que tozali bato tomoni ke tozalaka considéré te. Bato bayebaka biso te, bato bapesaka biso attention te, makambo na biso zakaka bongo. Lelo oyo nalingi na yebisa bino ete mokolo na yo ya kozala considéré ekomi. Yesu Masiya alingi amona yo pe a considéré yo lolenge basi wana. Oyo bazalaki considéré te, bazwaki considération liboso na Yesu Masiya. Yo oyo mona kamo mimona muto pamba, yo oyo mona kozana considération te, tango na yo esili kokoma po yo ozwa considération liboso na nzambe. That is why I'm very happy that the whole world have consecrated 1 month, the month of women. I think the month of March. It's March. They were giving you a month of March so that those men who disconsider you, those men who don't see you nothing, Jesus lifted you by talking first of all to you. Today, be the first to go and evangelize. In this last revival that is coming, evangelize the gospel. We ladies, we know men will come, but you are used the first to evangelize. Do it now. Na yango wana tozomona eke ndenge Yesu Masiya apesaki considération na basi nde tomoni pe na mokili na biso oyo bapesa ba mama na biso mwa mobimba oyo ezali mwa ya max pona bango bazala considéré yango na lingi na loba na biso na ba mama nyonso tuto na basi nyonso tu. Yesu Masiya apesaki bino considération, apesaki message ya évangélisation batu ya liboso bino nde bokendaki komema sango batu ya liboso. Alors esika nyonso bozwami na mikolo oyo tika botelema pe bomema évangile bo évangéliser na bato pona réveil oyo ezali koya. Mibali bazali me bino basi bolamuka pe bomema sango wana pona réveil oyo tozali koze. Do like Deborah, what he did in the book of Judges. She took the lead and then told the men, follow me, I will go ahead of you. And then when he went ahead, the Bible says, the man who was troubling men and Israel, he was put to death and Israel overcame. The church must overcome. Ladies, don't be overcome by fear and any kind of trauma. Move, go and preach the gospel. Sika ete ba mama tozala lokola Deborah oyo atelemaki azwaki courage pe ayebisi mibali nyonso bolanda ngai tokende. Alors na mama wana tango Deborah azwaki courage pe atelemaki pona komema mboka mobimba Israël, tomoni ete moto oyo to roi oyo atelemaki contre nation ya Israël na mama wana asilaki kokweisama pe babomaki ye parce que
batelemaki mpe bakendaki. Alors bamama bozala na bobangi te, bolongola bobangi nyonso oyo ekoti kati na bino, botelema mpe tomema evangile ya Yesu Masihi. When Mary came and told them, the Bible says he met Cleopas and the other disciple who was there. As they are going on the street, they were talking on the street of Emmaus. When they were wondering themselves, now this Jesus, where is he? We can't see him. There's a problem, and so on. Somebody coming behind them. I'm talking about the book of Luke 24, verse 25 to 34. You'll read it in your Bible. I'm summarizing. When they are walking, then somebody comes behind them. Who came behind them? This person who resurrected, who is alive, but he does not want to announce his identity. Sometimes leave people to discover your identity by themselves, because people will despise you. People will not know your ministry. People will not know who is among you. He is following them. He asked the people, what are you saying? And then the people looked at him. You are the only one in this city who is asking us what's happening. He said, yes, what are you saying? You don't know. There was a righteous man here. His name was Jesus. And then he had his disciples. But they took him and they killed him. He said, he did as it is not him. Please, I want to tell you, don't boast. Remove the boasting and the pride before God. Me, I'm an evangelist. Me, I'm a prophet. Jesus just hid himself as if he was nothing. And then as he was going with them, let people discover you. Let people discover your ministry. If them they don't discover you, somebody will discover who you are in the ministry. So he was working with them, and then when they told him that, and then he said, okay, I've heard what you are saying, but I'm going ahead in another village. I'm giving you a short story. And then on spot they say, no, don't go, it is late. It is late, don't go like that. When he said it is late, they told him, no, can you have a night here with us so that we can be together with some brothers who are there? Because he said, go and tell my brethren. So the Bible says that he entered with them, and when they went there, they shared bread. I will come from there. Tango Marie azwaki message akutanaki liboso na ba disciple mibale oyo apesaki message. Alors ba disciple wana tango bazaki kotambola na nzela na bango ya Emmaus, bazobeta lisolo, bazalaki vraiment na découragement, bazomilobela siko Yesu ango ya prometaki ya lobaki mais siko ya kufi, siko ya kei ekozala ndenge nini. Alors bana kati ya découragement na bango tango bazotambola wana, ezana mutu moko oyo apparaître na kati na bango na lisolo na bango, atuni bango bozolobela nini? Bango batali bayebisi ozakaka yo moko ndo yebi likambo esalami te na cité oyo. Ezalaki na mutu moko malamu penza, azalaki saint, meta makambo ekomeli ye, tala ndenge basali, tala ndenge ezalaki. Alors na moment wana Jésus Christ abimaki kaka te alakisa na bango eke ezali ngai. Alors ezali malamu tika na yebisa bino ete ezali na batango mosusu obomba identité na yo, tika bato ba découvrir yo bango moko. Eza malamu te à tout moment kozala na lolendo yo moko kotelema ngai évangéliste, ngai prophète, ngai apôtre, ngai nani. Tika bato ba découvrir ozali nani kati na bango. Yesu azalaki elongo na bango ami bimisaki te. Donc soki pe bato bakoyeba te to bako reconnaître yo te, esika moko nzamba kosala ete ba yeba pe ba reconnaître yo ozanani. Alors tant ba continuer ki kotambola na masolo na bango, Yesu avandi na ekimia azolanda kaka lisolo ndenge bango bazobeta masolo wana. Alors batamboli bamoni ke tango ekei ekomaki butu, bayebisi ete kokende te tikala na biso tolala ta awa parce que tango esi eleki. Alors tango bakotaki kuna nde esika bakendaki kolia lipa elongo. So I wanted to say there was another Holy Communion, another scene. When they entered there, it was a time for them to eat because it was evening, they want to rest.
Then Jesus said, "Do you have a bread?" Then the man said, "The bread." They don't know yet that this is Jesus, just a traveler. This time they don't know, he's just a traveler. And then they said, "Yes, we can eat. Can I pray?" They said, "Yes." He took the bread, he prayed, and after praying, and they ate it, their eyes opened. I'm repeating again, their eyes opened and it disappeared. Their eyes opened and disappeared among them. They recognized it was the Lord. Again, I want to say one thing. After the resurrection, eyes as the church to be open. What is happening now? Why the COVID-19? Why this pandemic? Open your eyes and understand. Jesus, we just ate the bread. We just drank the drink which we had as the blood of Jesus Christ. Why your eyes cannot be open? Pray this prayer that is in Ephesians chapter 1 verse 18. Oh Lord, let the eyes of my understanding open, so that we understand the timing we are in. Be like the children of Isaac, who knew the mind of God for Israel. Even now, don't be a prophet who can tell what clothes you have, whatever you are wearing, whatever you will eat tomorrow. The prophet is the one who knows how to discern the timing of the Bible, the scripture. What does the Bible says at that time? What are the signs of the time? That is what I want to know. Bible says that after eating, the eyes open, they saw it was the Lord. It was the Lord. You do not know the Lord. Let your eyes be open for the Lord to be known in your life and to do something new. Na bongo tomoni awa tango Yesu avandaki na batu wana bayebaki nanu te azalaki nani, bayeba kaka azali moto oyo azotambola na bango to azovoyage na bango elongo. Alors esengelaki balia parce que ezalaki tango ya pokwa, tango batu bazolia. Alors atunaki soki baza na lipa, bazalaki na lipa bapesi. Alors Yesu azwaki lipa wana, tango akati lipa pe asambeli. Tozomona lisusu awa signe ya Sainte Seine to kolia nzoto ya Yesu. Alors tango azwaki lipa wana asambeli pe akati apesi bango, Bible lobeke tango bale yango miso na bango efongwamaki pe ba reconnaître que moto bazalaki kotambola na ye elongo ezalaki nde Jésus Christ ye moko. Alors na moment na tango bango ba reconnaître que ezalaki ye de Jésus pe a disparaître na katikati na bango. Alors na lingi na loba boye na biso to uti kolia nzoto ya Yesu pe makila na ye awa kalate esengeli ete miso na biso ya molimo, miso na biso lokola église efongwama poto yeba komona pe to yeba ko comprendre Yesu wana. Alors ekozala malamu na kosenga to sala prière oyo ezali na mokanda ya Ephésiens chapter 1 verse 18. Chapitre 1 verset 18. Oezali koloba ete Yesu salisa ngai pote boyebi na ngai ya molimo efongwana pona yeba yo ozali nani. Alors esengeli na biso kosala prière wana lokola église to yeba ko comprendre na moment oyo ya COVID-19 pona nini makambo ezosalama ndenge ezosalama. Miso na biso efongwana po to yeba moment nini tozo vivre tozala lokola bana ya Isaka oyo bayebaki kotanga batango, bayebaki bevenema na tango na yango. Alors tozala lokola bango po toyeba ko comprendre moment nini oyo tokomi pe tozo vivre tango. The Bible says Jesus disappeared and the disciples said that let us go and meet the other 10. In verse 32 they said to each other, didn't our hearts burn? Luke 24:32 to say it to each other, didn't our hearts burn within us as he talked within us on the road and explained the scripture to us? And within the hour they were on their way back to Jerusalem. There they found the 11 disciples and the other who had gathered within them, who said, the Lord has really risen.
he appeared to Peter. Sikoyo na mokanda o nyonso tozolobela ezali na mokanda ya Luc kobanda na verset na biso 25 tina 34. Alors après tango ba disciple oyo baye ko reconnaître que ezalaki Jésus Christ na kati na bango nde boye ba decidaki sikoyo bakende po baye ba kosangana na ba disciple oyo mosusu. Mais na nzela ti bazokende bazoloba sikoyo tango tozalaki kotambola na ye na nzela pe azoyebisa biso makambo nyonso ya Bible. Est-ce que to comprenaki te ata mitema na biso ebetaki te na kati po yebisa biso eke ezalaki Yesu ye moko nde batamboli pe kokende kokutana na badisciple pe bango batémoigner balobi ya solo Jésus Christ azali ressuscité pe amonani na Pierre ye moko. You know, the aim was not for them to remain in that place. The aim was for them to meet in Galilee. I'm repeating again in Galilee. Why Galilee? I want to explain. I did a bit of research. It says this: after the fall of Jerusalem, Galilee, which had formerly been held in contempt, became the home of Jewish learning, the place for them to learn. And its chief seat was found in Tiberias. And it is said where the Mishnah was committed to writing and the Jerusalem Talmud was composed. So when we talk of Galilee, it was a very important place. In fact, Jesus started or commenced his ministry in Galilee. Alors na tango wana sikoyo Yesu apesaki message na ezalaki bokende boyebisa ba disciple na ngai bakutana na ngai na Galilée. Bona nini na Galilée? Alors na Galilée tomoni ezalaki vraiment cité moko très important. Ezalaki esika wapi ba juif bazalaki koyekola. Ezalaki cité moko ya makasi penza pe ezali esika oyo Yesu Kristo abandaki ministère na ye. But at the beginning, do you know that that city was considered like a city of vagabond, a city as nonsense, but it was a city that was cosmopolitan. This means many people were passing there. You could not see the pious Jew. Those who are somehow holy could not be found there. Jesus chose the city that was despised, and he came in that city so that he can do again to rise it, to make it a city that has value. Soki totali tokomona eke cité oyo ya Galilée na batango wana ezalaki cité moko penza oyo ezalaki bazwaki yango lokola cité moko ya mabe parce que bato mabe to ba vagabonde bazalaki kozala kuna ba brigand bato kaka ya mabe alors eza cité oyo ba juif oyo bazalaki vraiment ba santu bazalaki ko éviter cité wana bakokaki komona na ta muke na cité wana te po ezalaki cité oyo ezalaki kosangisa bato ebele kouta na bamboka mosusu ebele. Alors makambo pe ya mabe mingi ezalaki na cité wana nde bato bazalaki vraiment kozwa ngo na considération te. Nde tomoni Yesu Masiya oyo abandaki mosala na ye na cité wana ayaki lisusu tango asekwaki na cité kaka cité wana po sikoyo ayeba kotombola pe apesa yango valeur. It came and it became a national pearl, and it became again a place of religious life at the time of Jesus Christ. De cité wana tomoni ekokoma lokola bijou ya mboka pe ekokoma cité oyo sika makambo nyonso ya bonzambe ekovanda. And Jesus, when he went, he met them in Galilee. That was not the end. In the region of Galilee, it was not the end. It was just a place for them, for him to organize them, to follow the prophecy he gave them. In fact, he reminded them, you don't know what the prophet said, what Moses said, what others said. Now the time has come for things to be organized. For the time has come for you people to be the people who can carry the final lot of what I had that I came to do. You are the one to do something. I've already trained you. Now here I'm putting you together for a purpose.
Na Galilée soki tomoni ezalaki nde suka te, kasi Yesu alingaki akutana na bayekoli na ye na esika wana po arapele bango oyo ye ayebisa bango, pe na esika wana kolobela bango ete ntango ekoki mpo na bino bolamuka, ntango ekoki mpo na bino bozala organize, ntango ekoki mpo na bino bosala oyo nabongisa mpo na bino bosala. I'm putting it brief. The Lord was reminding them, do you know that me, I came to build a church. I came to build the church. And I said, I shall build my church, and the gates of hell shall never prevail. Let me tell you who's following me. When Jesus was putting them together, he was already arranging an organization or a body that will stand for power. No matter what will happen in the world, as long as the church exists, there is nothing that can go beyond the church. No matter what the Antichrist is trying to do, no matter the COVID-19, no matter the pandemic that are coming in one way or another, the Lord will remain the Lord, and it will show his power and his authority, because the church exists again, and the church is still there. He said in, I think it's in Matthew 18, now I say to you that you are Peter, and upon this rock I will build my church, and all the powers of hell will not conquer it. I say power of hell, including sorcery, magic, pandemic, COVID-19 is included, all those things. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you forbid on earth will be forbidden in heaven, and whatever you permit on earth will be permitted in heaven. I said, after this moment of death and resurrection, Jesus came to settle a body, and the body is the church where we are. And when the born again Christian, the born again Christian knows those who know the Lord as Lord and Savior, those who know Jesus very well, they are the people who have the power and the authority. He came to organize. We can never be scared of anything. No one who shall succeed. Na tomoni ete na tango wana, tango Yesu asanganaki siko na badisiple na ye na Galilée, ezalaki pona kopesa bango makasi, ko encourager bango pona ko organiser nzoto to lisanga, organisation oyo ye alingaki ezala, oyo bakotelema na nguya, oyo bakokende quel que soit makambo ekosala manzinga nzinga, ezala ba trouble, ezala maladie, ezala ba pandemie, ezala nini, ekotelema pe kende. Nde yango alingaki asala liboso ye akende, abongisa bango, atia bango elongo, atia bango esika moko, parce que ye alobaki na Pierre, alobi likolo na yo Pierre nde ngai na kotonga église na ngai, pe ba porte ya séjour de mort eko prévaloir te likolo na yango. Nde yango na Yesu alingaki asala na bayekoli na ye, atika bango bien organisé, atika bango elongo lisanga, po ete bango bayeba sikoyo kotelema na nguya pe komema mosala oyo ye apesaki bango, responsabilité apesaki bango. Alors ezali ngai na yo lelo église, aussi longtemps que église ya Yesu Masia ezali nanu awa, molimo mosanto azali nanu, toza na bobangi te, tobanga te ba COVID-19 ba makambo ebele oyo ekosalama, mais totelema na nguya, totelema parce que yango nde Yesu alingaki asala na mokolo oyo tango akutani na ba disciple na ye na Galilée. And do you know that God's purpose, the church say, the Bible says in Ephesians chapter 3 verse 10, God's purpose in all this was to use the church to display his wisdom in its rich variety to all the unseen rulers and authorities in the heavenly places. Verse 11, this was his eternal plan which he carried out through Christ Jesus our Lord.
Alors, esengeli na biso toyeba awa na mokanda Ephésiens chapitre 3 verset 10 na 11 bazoyebisa biso ete mabongisi ya Nzambe na oyo nyonso tu ezali eke ye alingi po ete asalela église na ye pona kolakisa komema to kolakisa sagesse oyo ya ye oyo emonanaka na banzela différent oyo ebombana kolakisa yango na ba autorité spirituelle na ba bisika oyo tolobaka bisika ya ebombana nde alingaki sagesse na ye wana emonana bayeba église ya Nzambe oyo ezali komema nguya nini na nzela ya Yesu Masihi. Born again Christian, you are the church. It is not the building where they don't want you to go. Know that as a member of the church, you are the eternal plan of God. It is you to carry the mandate of God. We are still on earth. And as long as the Holy Spirit is still with us here, we are still strong. Nobody should scare you. Why they are not succeeding even in COVID-19? Though they are fabricating numbers, I'm telling you, they are fabricating numbers. Let them fabricate the word. They will stop it. Very soon, they will stop it. I'm repeating, very soon, they will stop it. And Jesus shall be glorified. Jesus shall be glorified. And will come again to preach for the last result, the high revival, the great revival. We are going now. The churches will be full. People will come. People will not see their money. God will transfer the wealth of the wicked to the righteous. The time has come. Billionaire, millionaire will kill themselves, but they must receive Jesus. The money will lose its value. People will talk of exchanges by cards. Let me tell you, church, the time has come. Wake up, for you to know that you have an important place to pray now. You have an important place to pray now. After the death and resurrection, what? You, the church, take over. Do something. Please, I'm repeating again, do something. Because we want to defeat the enemy. Then Jesus will come and take us in what we call the rapture. The one who came to minister before me talked about what will happen before the rapture. The church of Jesus. You have the purpose. The wisdom that surpasses the wisdom of the world is hidden in the church. Are you aware of that? And we have to use that wisdom even to know how to undo the COVID-19. Pray, don't talk about COVID. I'm talking about it. If only I see I have to give somebody. Somebody called me in the US yesterday that 2 people of mine, we work together in the hospital, they have COVID-19. They are positive. Me, I told her, you are not positive. She's a born-again Christian, a sister whom a mama whom I respect. We prayed on phone. When he went, they said she's negative. May God be glorified. She's negative in the US. So there is a way God is protecting his people, because we are the one who has authority and power. Na yango awa tomoni bazoyebisa biso ke Nzambe aza na mabongisi na ye mpo na église. Église ezali babatima te, église ezali bandako tokotaka te, mais église ezali ngai na yo. Mokristu nyonso oyo ayambi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi nde biso wana tosali église. Alors ntango bazoloba église ezali ngai na yo, esengeli na biso sikoyo église totelema tolamuka, parce que mabongisi ya Nzambe ezali ye alingi alakisa
bokasi na ye, sagesse na ye oyo ezali caché na nzela ya église, na nzela na biso. Biso nde tozali na nguya wana. Tango molimo mosantu azali nanu na biso, malgré oyo ezosalama, esengeli na biso église tolongola bobangi pe totelema, tolamuka parce que biso nde mutu toza na place ya motuya to oyo place oyo Nzambe abongisi na moment oyo biso esengeli tosala. Toza na rôle oyo ya motuya na tango oyo. Pamba te mokano to mabongisi ya Nzambe nde ezali ye alingi asalela église po ayeba kolakisa nguya na ye oyo ezali caché ya mona lobi tika tolamuka tika tolamuka. It is us in the church. I want to close. It is us in the church to prophesy, to speak about Jesus. It is us to bring reconciliation. But what are we discovering? The church is divided. The church is title oriented. The church is money oriented. The church is, I don't know, many things oriented. We have forgotten that the church is there to represent the will of God, to represent the will of God, to show the variety of the wisdom of God. That is the church. Please wake up. The time has come for us to oppose the work of the enemy. Let me tell you, COVID-19, the COVID we are talking about. What we are talking about, Corona. Corona started from 1930. I did a study on it. In 1930, there was something called COVID. It has evolved with time. But why will COVID at this time bring a problem? Church, wake up. Wake up. They've confined us. They've done whatever. We believe in that. We are washing our hands. We are living 1 meter in a society, 1 meter distance. We are trying to do our best not to associate. But we can do better than that. We can make people to wake up, people to come to God, people to follow Jesus Christ. And you who have received Jesus Christ, Jesus said, if you want to follow me, pay attention with the things of this world. Pay attention of the things of this world. The things of this world can get you lost. The things of this world can get you lost. You can get lost because of money. You can get lost because of giving yourself to some useless things. I'm telling you, come back and let us move to the things God wants us to do in the last minute. I want to close to tell you, where you are, stand and know that Jesus loves you. You is in prison. You is in prison. You is in the hospital. Jesus saying, wake up, something is happening for you. Na yango bazali koyebisa biso ezali biso église nde esengeli na biso tolamuka parce que na nzela église nde Nzambe alingi ayeba komonisa tokolakisa oyo nyonso ye abomba sagesse na ye nyonso alingi alakisa yango na nzela ya église. Mais lelo oyo eloko ni tozomona na église oyo esengeli ezala utiliser église oyo esengeli ezala utiliser na mikolo oyo tozomona nde ba division, tozomona bato bazokimela nde ba titre, tozomona bato bazobundela nde mbongo. Mais église esengeli ezala na bomoko, église esengeli esangana po eteya bato sikoyo bato balamuka pona kotelema pe kosalela Yesu Masia. Alors tolongola makambo ya kolanda ba titre, makambo ya kobundela bambongo, parce que même la Bible tozali komona ke soki tosali kebate makambo ya mokili oyo ekoki kosala biso tobunga nzela, mbongo ekoki kosala yo bunga nzela, makambo ya pamba ekoki komsala yo obunga nzela. Metika ete sikoyo tolamuka pe tozongela Yesu Masia lokola église. I want to close Nalingi na silisa by telling you who seated there, koyebisa yo moto vandi wana who does not know Jesus Christ as Lord and Savior, yo oyo yebi nanu Yesu te lokola mokonzi pe mobikisi na yo, to take a decision today, esengeli na yo o décider lelo, because it is only the church that will rule. parce que ezakaka église nde mutu ekorenie. It is only church that can rule. Église nde ekorenie. Only those who have received Jesus Christ will be raptured. Ba oyo bayambi Yesu lokola mokonzi mobikisi nde bango bakozwama na mokolo ya enlèvement. God is giving us that chance. Nzambe azopesa biso chance wana. Are you ready Est-ce que ozali prêt to repeat
ya kosala this prayer with me. priere oyo elongo na ngai. Let us say this. Tokobondela boye. O God of Abraham, Nzambe na Abraham, Isaac and Jacob, Isaac pe Jacob. today word, Nayoki liloba na yo. and I believe Pe na ndimi that God that ke Nzambe raised Jesus from the dead, asekwisaki Yesu na bakufi and he met his disciples, pe akomisaki bango ba disciple. even met the lowest of the low people, Pe akutanaki na bato oyo bazalaki na se and he accepted them. pe andimaki bango. Today, Lelo I, ngai you put your name, tia kombo na yo ngai I'm asking nazosenga that Jesus Christ ke Yesu Masiya come to my heart, akota na motema na ngai be my Lord and Savior. akoma mokonzi pe mobikisi na ngai. I believe Na ndimi he died akufaki and rose from the pe dead, asekwaki and today pe lelo Jesus is alive. Yesu azali na bomoi. Father, Nzambe let the Holy Spirit tika molimo mosantu help me asalisa ngai to know nayeba how to continue. lolenge nini ya kokontinue. Father, Nzambe put me in the right place tia ngai na esika malamu, where I can grow esika oyo na kokola in my Christian life. na kati na foi na ngai In chrétien. Jesus' name. Na kombo na I want to Yesu. pray for you, Father, in the name of the Lord Jesus. I pray for this brother, this sister, wherever he is, for him to be covered by the blood of Jesus and to have peace and healing. In Jesus' name. Papa na kombo na Yesu Masiya nalingi kobondela mpona ndeko oyo mwasi ndeko mobali bisika nyonso bazwami oyo bapesi bomoi na bango na Yesu tika ete makila na Yesu Masiya eyeba kokufri bango na kombo na Yesu. I want to close by saying this, what Paul said to his church. Nalingi nalpesa conclusion na ngai na oyo Paul alobelaki eglise. That he said this, therefore, my beloved and longed for brethren, my joy and crown, so you stand fast in the Lord, beloved. Paul is saying, you beloved, stand in Christ no matter what is going on. Paul alobi molinga mina ngai telema kati na Yesu Masiya quelque soit oyo ezali kosalama. You in Saudi Arabia, you in America, you in England, you in France, which part of the country, you so sad situation, you are wondering if really God exists. I want to assure you, God exists, and he has his work and is doing this work even through the COVID-19 is doing his work. But Paul is encouraging us to stand in the Lord and to stand firm because the victory is ours. Na biso nyonso oyo tozolanda bao baza na Arabie Saoudite, na Amérique, na France, na Belgique, na bisika nyonso bino bozwa mito na parti nini ya mboka oyo ozali. Peut-être que bino bomonaki ba makambo ya makasi ya pasi oyo esalami pe bobandi komituna sikoyo soki vraiment Nzambe azali, soki Nzambe azoko existe. Mais nalingi na assure bino lelo ke Nzambe wana azali, Nzambe wana existaka pe azosala mosala na ye même na nzela ya COVID-19. Nzambe wana azosala mosala na yango wana nalingi na loba boye Paul azoko encourager biso tika to telema pe tozala makasi kati na Yesu Masiya. You people in Africa, wherever you are, in Kenya, in Uganda, in Nigeria, in Ivory Coast, wherever you are, I'm assuring you, Africa will remain until the coming of Jesus. Whatever they want to do, even you Congolese, I'm speaking to you, that those greedy people who want to come for the raw material of Congo, and they are doing whatever, they will not go far. Up to now, they are still taking it on a fork. They have not taken it on something that is big, only on a fork, not in a soup. How do you call it? The thing that which you can eat, what you used to eat. Instead of taking it, they are taking it on the fork. But you are not taking it in the spoon. I want to tell you today, wake up, stand,
and you shall succeed. After my pastor will interpret, I want to pray for you who are following me. Alors nalingi naloba pe na bato oyo bazwami na Afrique bao baza na Kenya kuna baza na Uganda baza na Nigeria baza na bisika nyonso na parti nyonso ya Afrique pe na biso moko ba Congolais nalingi naloba boye ke Afrique ekotikala tikino Yesu Masia akozonga quel que soit oyo ezo salama to balingi kosala ba projet nyonso to ya bato mabe ya lokoso oyo balingi baya basilisa surtout na mboka ya Congo kozwa biloko na biso toza nango na mboka nalingi nayebisa bino eke oyo nyonso bango bazoyiba to bazozwa kaka lokola bato bazosalela fourchette parce que oyo bazozwa eza moke comparé na oyo eza na mboka alors biso bakristu to baafricain nalingi tozala encourage toyeba eke Afrique ekotikala tikino Yesu akozonga me tolamuka mpe tozwa makasi So I want to say one thing. Jesus is a good God. He says, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Yesu alobi bolamuka pe bozwa makasi bozala na bobangi te mitema na bino etungisama te kasi na makambo nyonso tika ete baposa na bino bomema yango pe bopesa yango epai na Nzambe. What is your request where you are? Posa na yo to bosenga na yo ezali ni. God is saying give to him. Zamba lobi mema yango epai na ye. If you cannot pray yourself, soki yo koki kosambela yo moko te, go to a brother kende pa ya frère moko who knows Jesus. oyo ayebi Yesu Masia. Call somebody, Benga mutu moko pray with him, sambela elongo na bango and he will direct you, pe bango bakodirige and something will happen. eloko moko ekosala. Let me pray. Tika na boni. Father, in the name of the Lord Jesus, Papa na kombo na Yesu Kristo I want to thank you and appreciate you napesi yo merci na tondi for giving me this opportunity oyo opesi ngai tango oyo to pass your message to your people. mpona kopesa liloba na yo na bana na yo After death and the resurrection, après la mort et la résurrection what? eloko nini God, we know Yesu toyebi that it is the time when you passed your idea to God. yo opesaki ba ide na yo epai ya bato na yo. It is the time when you made the church to stand. ezali tango oyo yo osalaki ete eglize etelema. I'm praying, oh Jesus Christ, nasambeli Yesu Kristo that brother, that sister will follow the message, ndeko mobali ndeko mwasi oyo alandi mateya to be strengthened by faith azwa makasi na kati na kondima na ye and to be awake in the spirit pe alamuka kati na molimo and to be able to walk in Christ pe azala makasi atambola kati na Yesu Masia and provide for them if they miss something. pe na bondeli Nzambe yo oyo bakopouvoir mpona bango nyonso oyo baza nango besoin. And God to fulfill the desire of their hearts tika Nzambe yo okokisa pe ba besoin according to your words. selon liloba na yo. I'm praying na bondeli that light shall shine over darkness tika ete mwinda na yo eyeba kongenga in every corner of the world, na bakwe nyonso ya mokili. that Jesus shall be glorified, Yesu Masia ye moko akozala the master shall be raised, maître ye moko akotombolama he shall be known that is the King of Kings, yende ayebana moko the Lord of Lords, yende ayebana the one who has the final word oyo azali na liloba ya in this world, na mokili oyo not the Antichrist, ezali antichrist not the Illuminati, ezali ba eliminati but Jesus shall be glorified. Father, I thank you, I appreciate you, I give you honor, I magnify you glorifie yo in Jesus' name, kombo na Yesu the name above every name. oyo ezali likolo na bakombo nyonso I have prayed. na bondeli bo Can somebody say amen? loba amen. I want to give advice nalingi napesa mwa to conseil your brother, to your sister. epai na yo ndeko mobali na ndeko mwasi If you want to hear the word of God, soki olingi koyoka liloba na Nzambe what you have heard now, oyo yo oyoki lelo you can go to YouTube. okoki komona yango na YouTube You can see it in
Facebook, okomona yango na Facebook. and we want to make an effort to pass it also in Instagram. Pe tolingi tosala mwa effort toyeba ndenge nini tokoyeba kofaire passer yango na Instagram. And Pastor Rachel will tell you what is the link in YouTube. Na ko communiquer link oya YouTube. Let her give you the link. What is the link? They will give you the link through the people of the YouTube. Donc communiquer link après ya YouTube na ba oyo bazana ngote. Just watch your WhatsApp and then you will get the link. Na nzela ya WhatsApp na bino bokozwa yango. You know the number I've given you. Numero nanga na pesa kibino. It is WhatsApp. Yango na sailaka na WhatsApp. You can send a message. Okoyeko tenda message na yo. The email I told you, it is makiesengizulu@gmail.com. Wana nde email na ngai makiesengizulu ndenge toyoki @gmail.com. @gmail.com. May God bless you. Nzamba pambola bino. Peace be with you. Kimia ezala na bino. In Jesus' name. Na kombo na Yesu. Amen. Amen.